Abonnez-vous. Congo Esengo. Esengo naleli yo bolingo Congo esengo tosabone nango e Congo esengo tokota na YouTube tosabone ye na Congo esengo Congo esengo naleli yo. Bonjour ndeko Alain. Mbote ndeko na ngai. Bemba, tomoni Jean-Pierre Bemba, Moïse Katumbi epa Fatshi. Bakokutana na Fatshi mpo na kokembisa lisusu Union Sacrée. Tomoni Lamuka ekoti bulubulu hein? Olobi boni? Bon, en tout cas, oyo ngai nayebi, Monsieur Bemba na Monsieur Moïse Katumbi bazalaka déjà proche na Monsieur Félix. Démarche na bango eza kokende na cadre ya formalisation ya union na bango babandaka déjà bien avant, déjà à partir ya Italie. Ba source sûre esepesaka biso ba information. Soki baza kosala yango, c'est justement parce qu'ils ont quelque chose en commun. C'est-à-dire que baza kotala ba intérêt commun na bango, justement pour na ko permettre bango ba atteindre ba objectif. Quelles sont les ambitions à Monsieur Bemba? Monsieur Bemba azali na posa azonga na espace politique, mais azali na problème moko eza ko déranger makasi, ezali rapport mapping ya mibale, ezali chapeau eza na likolo ya mutu na ye oyo ekomisa ye akoma na incapacité ya kozala candidat par le fait qu'il a été condamné à plus de 12 mois de prison. Ce qui veut dire qu'il ne sera jamais candidat président de la République tant que a reçu sa situation en tête. Les deux éléments mis ensemble, ils ont poussé à l'approche na mutu azali na pouvoir, surtout mutu azali na majorité parlementaire, pour que baluka kotala mécanisme ya ko amnistier ye afin que et permettre ye à prétendre un jour kozala candidat. Question ya oyo etali mai oyo tolobaki ya rapport mapping, c'est-à-dire que azali parmi ba seigneurs de guerre ou sinon parmi ba groupes armés oyo occasionnaki désolation na Congo avec plus de 6 millions de morts. Alors, soki azali en face ya moto aza kobundisa, aza koinsister sur la prise en compte ya rapport mapping, en tout cas ekozala neti azala moto aza komifunda ye moko, akosala nyonso pour ka étouffer dossier wana. Au-delà de ça, il y a aussi un problème d'argent. Bato basalaka neti kobosana. Monsieur Bemba asengaka toujours na l'État congolais bafuta ye makambo oyo aye ebebaka neti ba hélicoptère na bandako na ye ndenge basakaja bapia, asengaka bazongisela ye ndako wana mpe badédommager ba militaire na ye oyo bakufaka na bitumba ye na Kabila. Alors akuti interlocuteur moko ya malamu oyo ezali Félix Tshisekedi, parce que souci ya Félix Tshisekedi ezali kaka azala na bato bakogarantir ye son maintien à la tête du pays, mais aussi ba reconduire ye après ba élection chaotique oyo baza koenvisager koorganiser. Ce qui veut dire que Bemba na Félix Tshisekedi baza na biloko baza koluka ensemble, bakoki kosala marche na bango ensemble. Même chose na Moïse Katumbi. Moïse Katumbi aza na posa bazongisela ye ba licence d'exploitation na ye, bazongisela ye ba carré minier oyo babotolaka ye ntango azalaka alongwaka MP. Ce qui veut dire que ye pe aza na posa ya moto aza na pouvoir pour que esala à ce que bayeba kozongisela ye biloko na ye, parce que azali na ba investisseur mingi oyo bazalaka awa, oyo bandaki koexploiter na période ye azalaka, oyo pe babotelaka bango ba droit d'exploitation na bango, totangi neti code quantum et consort, bango nyonso tu basequalizaki, babimisaki mbongo na bango mpona kosoutenir. Sikoyo lokola azalaki sûr que bakozwa pouvoir, il suffit seulement ya kotala oyo esalamaka na Gorée, bazalaka na posa ya korenverser pouvoir na idée que ye akozala remplaçant ya Kabila. Lokola esalami te, il a des factures à payer. Bango mpe bazali na posa ya compagnie. Lokola Monsieur Félix Tshisekedi aza na posa ya bato bakoki kosoutenir ye pour que azala capable ya kofaire face na ba action oyo aza kolinga komener bientôt là contre les intérêts de la population, et bien aza na posa ya kogarantir une certaine représentativité ya ba zone linguistique. Bemba Équateur, Moïse Katumbi Katanga, Aluki bambusa Nyamwisi la partie est, aluki bato mosusu pour que basala baconstituer force afin que ye abanda koincarner les antivaleurs que nous avons tous combattues dans Kabila. C'est-à-dire qu'il veut avoir un pouvoir totalitaire, mais aza kolinga à réduire la capacité ya bato nyonso bazali bakoki kosala, c'est que babloquer démarche na ye. Vous voyez, dans ces conditions là, bango nyonso bazali na posa ya kozala, bazala ensemble. Bazali ensemble, oui, union, oui, mais pour combien de temps et pour quelle finalité? Soki finalité na bango ezali pour se sécuriser mutuellement, bokomona déjà au départ les objectifs oyo bango bas'assigner ezali aux antipodes ou sinon ezali eza kose heurter na volonté ya peuple ya koconnaître changement. Le peuple n'a pas besoin d'avoir un pouvoir totalitaire, mais un pouvoir démocratique. Décidément, ils sont déterminés à regarder dans la même direction pour l'intérêt supérieur de la nation. Le président du mouvement de libération du Congo, MLC, et celui d'Ensemble pour la République sont venus rencontrer ce samedi dans la soirée le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, en présence du président AI de l'UDPS, Jean-Marc Kabund. Le président, bonjour, ça va bien? Ouais. Bonjour. Ça va. Ça va, mon frère? Mon frère, ça va bien? Un message, je vous prie. Jean-Pierre Bemba Gombo et Moïse Katumbi Chapwe ont échangé longuement avec les chefs de l'État pendant plus de 3 heures en toute convivialité. Si rien n'a filtré de cette triumvirat, on croit savoir que le président de la République et ses invités n'ont pas manqué d'évoquer les grandes questions politiques de l'heure, notamment la reconfiguration du paysage politique. Jean-Pierre Bemba et Moïse Katumbi étaient parmi les premières personnalités politiques à soutenir les. Ndeko Alain, Bemba, Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi baza bana mike te, baza mikolo, baza baresponsable ya baparti ya ba, en tout cas baza baresponsable, baéminent membre na classe politique congolaise. Bango balobi te ke balongwe Lamuka. Mpo na nini bino bozo écarter bango? Bolinga baloba ke balongwe na Lamuka. Bango mo bamoni ke bakende na Union sacrée, bango bamoni ke bazala mpe na Lamuka. Mpo na nini bino bozomona mabe bazala na position wana? Bon, moi je crois que personnellement naomona mabe te. Naomona mabe te na sens que bazali bato baza na temps nyonso tu ya kose distraire, mais eloko eza kosala mpasi ezali que soki tolingi tosala un raisonnement rationnel par rapport ya position na bango, tokose rendre compte que bandeko na biso wana mibale, bakulutu na biso, bazali lokola neti marque ya kobunga nzela. Toza kocomprendre stratégie na bango, parce que moi personnellement, je ne suis pas membre ya Lamuka e baréseau esalaka ke nakota Lamuka te. Eza bango mibale. Voyez, eloko oyo bato nyonso esengeli bayeba, Lamuka esalama sur base d'un système de valeurs, base fixa des objectifs, e moto oyo azali membre ya Lamuka ezali moto oyo azali kobunda pour que baobjectif oyo bango basasignaki ezala atteint. Parmi baobjectif yango, le respect strict ya choix ya peuple, le respect strict ya constitution. Alors soki ozwi déjà deux éléments wana, okomona déjà qu'ils se mettent en porte-à-faux avec la philosophie qui gouverne Lamuka, parce que Lamuka n'est pas, ezali lokola centre récréatif te ya bana mike oyo bakopona age te ke moto na moto asala oyo alingi. Non, Lamuka, je crois que ezali esika oyo esalami sur base ya un système de valeurs, base fixer baobjectif, et ces objectifs ne peuvent être atteints que soki kaka bato oyo bazali bamembre baza komiliter. Mais soki moto azali membre ya Lamuka akomi kodéfendre autre baintérêt mosusu que autre que oyo bango basasignaki, on n'a pas besoin d'attendre à ce que badéclarer balongwe, parce que dans toutes les organisations, même na sociologie des organisations, biso nyonso toyebi ke soki okomi kokanisa likanisi mosusu na organisation, d'office olongwe. Mais la formalisation ya départ na yo eza kosenga odéclarer to l'organisation et prendre acte ya auto-exclusion. Moi je pense, na stade oyo tozali, ezali plutôt na stade ya auto-exclusion. Mais pourquoi baosala yango? Ils ont une stratégie. Bayebi ke soki bakei na niveau ya baréforme, bango baza koprétendre kozala bamembre ya Lamuka, mais sont proches du pouvoir, baza na posa babénéficie na baavantage lié. na opposition institutionnelle. Lokola bakosala réforme ya CENI, bakoprésenter quatre personnalités, quatre personnes pour remplacer le personnalité oyo bazalaki na quota ya opposition institutionnelle. Et bango balingi ba gagner d'abord quota wana ya opposition institutionnelle avant ba se déclarer proche ya M. Félix Tshisekedi, membre ya ba institution oyo ye aza kolinga atia en place. Parce que na kati ya bango mibale baza kobunda qui doit avoir la présidence ya Assemblée nationale, qui doit avoir la primature, qui doit avoir le Sénat. Ce qui veut dire, devant cette réalité-là, laissons le temps au temps. Bokomona qu'ils ont, ils vont être bénéficiaires. Il y a nomination à M. Félix Tshisekedi. Ils vont bénéficier na forfaiture oyo nyonso tout makambo oyo nyonso Félix Tshisekedi aza kosala, parce qu'ils en font déjà partie. Et au finish, ils seront de l'opposition tout en étant au pouvoir. Et devant ces réalités, moi je pense que bato ya Lamuka ba prendre acte ya auto-exclusion na bango, bakanisa makambo mosusu. Ndeko Alain, chance nini ozopesa na Union sacrée po tomoni to eza lokola fourre-tout? Bakabiliste, bakatumbiste, babembiste, batshisekediste, babatiste, donc bato nyonso lolenge nyonso baza kuna na Union sacrée. Casting ekosalama lolenge boye. Chance nini ozopesa na Union sacrée? Bon, en tout cas, lokola ezali PMI te, ce n'est pas un jeu d'hasard. On peut faire une projection, tokoki kosala analyse sur base. Il y a d'abord les éléments culturels, na ba éléments structurels. Il y a oyo bato baza kobenga abusivement Union sacrée, parce qu'il n'y a rien de sacré. En dehors, il y a ba intérêt, il y a ba individu. Ekobimisela biso conclusion oyo. Il y a makasi ezali que ils n'ont pas en commun un système de valeurs, mais plutôt des centres d'intérêt. Et eloko eza kosangisa bango ezali ba intérêt. Alors que quand on est plus na défense ya ba intérêt, ezali difficile de trouver point à convergence oyo ekoumela dans le temps. Parce que tant baza kosangana sikoyo ezali justement pour que ba se créer espace. Mais quand maintenant il va s'agir d'exprimer ces intérêts-là et puis de les préserver, c'est en ce moment-là qu'il y a la crise. Je ne vois rien de bon et bimana initiative oyo socle nango ezali duper le peuple. Parce que ceux qui bazaki ko défendre ba valeur, on allait avoir plus de résultats que oyo bango baza ko s'attendre. Les résultats, il y en aura probablement, mais vous avez un résultat contre les intérêts de la population. Ce que nous pouvons envisager, qu'au moins n'est pas na bango, il y aura des enrichissements et qu'on permettre na bato ba débat ba moyen. Et en ce moment-là, ba ko développer ba ambition. Il y aura la gabégie, il y a finance parce que les intérêts à bango ils allaient ko heurter ba intérêt à la population. Monsieur Félix Tshisekedi veut nous faire sortir du cadre constitutionnel pour quand même abiso na gestion moko ya ba mise et connaissance. La difficulté à makasi et comment na ezali, ezali que bateau ya bengi pembeni na ye, ils ne vont pas se laisser faire parce que dans kati na bango, il y a des gens qui ont les mêmes ambitions que lui. Baat, Moïse Katumbi, Bemba, baza bateau baza ko développer ba mêmes ambitions que lui. Et au-delà de ça, il y a d'autres aussi oyo ba se manifester dans le te bakoya. Ngonga ba okoma na kati, bakobanda ko travailler. D'abord, on va constater l'impunité parce que chaque mutu tolobi malokola na 1 plus 4, mutu na mutu azali na pouvoir parce qu'il a apporté quelque chose par rapport à la configuration actuelle et que même abiso gestion moko calamiteuse et au finish il n'y aura rien. On n'a pas besoin de couper sa bango chance pour les PMI. Ils ont jeu de hasard que tu prendre le risque et tu tiques la bango chance. Non. Nga plutôt na côté là, te poser des questions. Qu'est-ce que le peuple doit faire pour empêcher à ce que cette association, ou les Akobimaloko, association des malfaiteurs, écoute en musique, écoute en danse, au risque de mettre en mal les intérêts de la population. Nous voulons avoir la justice. Monsieur Félix Tshisekedi ne peut pas faire la promotion à la justice tout en étant entouré par des criminels. Bateau bazali cité dans le rapport mapping. Bateau bajera qui mabe. Est-ce qu'il y a un mécanisme de sanctification où ils allaient le long à niveau de l'union sacrée, soit sucré, soit salé, où ils ont longola mutu. Azalaki démon proche de Kabila, a comment le saint. Est-ce qu'on peut devenir saint Par le fait qu'on a changé le nom de l'autorité morale to immorale. Bato bazalaki au service ya Kabila, lelo bakomi na service ya Félix Tshisekedi, mbala moko bakomi basantu kaka mpo bakomi pembeni ya Félix Tshisekedi. Ce qui veut dire qu'il n'y a rien de bon. Ne vous attendez à rien, à part peut-être que le chaos, parce que toyebi le système de jeu et toyebi mpe bajoueur. Conseil nini okopesa Fatshi na cadre ya Union Sacrée, et puis conseil nini okopesa Martin Fayulu na cadre ya Lamuka mpo mboka ekenda liboso? Bon, moi personnellement, nazalaka na temps ya kokanisa te soki nakoki kopesa M. Félix Tshisekedi conseil, parce que napesaka ye déjà conseil na mois de février 2019 ya kodémissionner pour que azwa temps ya komi préparer un jour akoma président ya solo. Fort malheureusement, aboyaki ya santé te. Et devant cette réalité, nakoki kobebisa énergie na nga te ya kopesa ye conseil. Soki nakoki kopesa conseil na kulutu Martin Fayulu, ezali ya kosenga na ye asala déclaration oyo ekoprendre acte ya auto-exclusion ya M. Bemba na ya M. Moïse Katumbi. Asala nyonso ke afungola porte na Lamuka, bato nyonso oyo baboyaka koya mpo na de bato wana batala koma bakoki kointegre. Afungola Lamuka, ezala kaka Lamuka ya Muzitu na Fayulu te. Bakongole bazali ebele na Congo, libanda ya Congo, oyo bakoki kondima koya, parce que lui, il est parmi les rares Congolais oyo bazali kosala preuve ya bavaleur démocratique, bavaleur citoyenne, bavaleur républicaine. Eloko tokoki koloba na ye yango wana, mpo ntango bato wana bakoya, akozala, bakozala lisusu plus fort ensemble ke mutu na mutu abundaka esika ya azali. Soki tosangani te, en face na biso toza komona Union salée, Union sacrée, Union démoniaco satanique baza s'organiser justement parce que ils veulent dompter la population. Bazali na philosophie ya ko vaincre la population au lieu de convaincre. Et devant cette réalité, il n'y a que l'unité ya bato bazali kosala résistance, ya bato bazali na opposition, pour qu'ensemble toyeba koéviter na peuple na biso aya koperdre 2 ans et 3 ans oyo etikali, mais aussi 5 ans ya avenir, parce que M. Félix eke na association na ye ya malfaiteur oyo babengi Union salée sucrée, bazali na intention ya kose maintenir au pouvoir par de voies scabreuses. Baza kosala nyonso bamaîtriser CENI na Cour constitutionnelle afin que bango bapérenniser forfaiture électorale na bango. Tolingi toloba boye en conclusion: ce sont des valeurs qui nous permettront d'atteindre le développement. Ce ne sont pas les ba, unités à façade. Il faut que tu défendes des valeurs. Seules les valeurs nde permettre bon fonctionnement de l'État. Ndeko Alain Bolodjwa, conseil nini ozopesa sénateur à vie Joseph Kabila Kabange? Bon, je crois nasala 7 ans ya kopesa conseil. Ye kutu azali su na droit ya conseil te, mpo napesa ye daa 7 ans. Naloba na Kabila mbala ebele qu'il a toujours été impopulaire. MP à l'époque eranda ye indésirable. Monsieur Kabila azali lokola kinine oyo eservaki kosilisa maladie moko songolo, et fort malheureusement, à force ya komela yango mingi, ekomi kocréer cancer. Monsieur Kabila appartient au passé. Akende kokipe makambo ya Kingakati, akipe makambo ya baferme d'espoir, asala bacommerce na ye, atika bato oyo bayedaki ya kokóma impopulaire, indésirable, bakufa na liwa na bango ndenge bamesani kokufa. Soki ameki kokota lisusu na politique, en tout cas politique active, en tout cas il risque ya kobima ridicule, parce que soki lelo population congolaise aza kotolérer présence na ye, je crois que ekozala mpasi soki apose baacte basupporter. On n'a pas besoin d'avoir un homme oyo azali na maîtrise ya nyonso. Nous avons besoin d'avoir des gens qui ont de bonnes idées, qui donnent des orientations, et puis les autres vont continuer, parce que le développement à Congo, c'est un processus cumulatif. On n'a pas des hommes oyo bazali hommes providentiels. Soki akanisaka ke mboka oyo po etelema, po ebonga, ifo ezala ye, asalaka déjà erreur, à revoir bacalcul na ye. Et d'ailleurs, aza mpe na temps ya kolinga koprofite, ya kolinga kokolisa bolingo na mwasi na ye, kosala makambo mosusu oleki ase distraire na bapolitique, parce que même si bato oyo baza na ye lelo, mpo toza koyoka ke baza komobilize bango, baza koprépare kanyaka mpo bavote mutu wana, même ata mutu wana ye, Bafaire ba, ba déjouer stratégie ya mabe ya monsieur Félix Tshisekedi ya kolinga korécupérer Assemblée nationale et le gouvernement le, au finish tokolongola monsieur Félix Tshisekedi, monsieur Kabila, FCC cash, bango tout tokolongola bango, parce que ce sont des éléments malicieux qui ne permettront jamais le développement ya mboka. Alors au lieu ya perdre de temps, abomba mwa ndambo ayiba biso barichesse oyo azali na yango, abomba, parce que soki akomi kocontinue na élan wana, en tout cas Kingakati ekoki kokóma aéroport, ntango mosusu aéroport moko ya armée, mpo tosalaka base militaire kuna, parce que nous ne pouvons pas accepter bato lokola bango balobaka lisusu. Parce que eloko moko esengeli toyeba: Kabila asala masumu nyonso, on pouvait supporter. Ayiba victoire ya peuple ya mbala liboso, ya mibale abomisa bacongolais na badécision na ye, adétourna mbongo ya l'État. Mais cette fois-ci, non seulement qu'a détourné volonté ya peuple, mais atieli biso un invertébré à la tête du pays, un homme incapable de solutionner le problème du Congolais. Et aujourd'hui, nous sentons qu'il y a les dysfonctionnements. Tant que ye kutu abandaki kotricher, abandaki kosala publication ya résultat province par province, bureau de vote par bureau de vote. Mais ya mbala asala yango na nko. Naza komona lisumu moko ya grave koleka te oyo ya kodétourner volonté ya peuple. Il y a eu plus de 18 millions de personnes bake kovote. Moto oyo alekaki aleki te, oboyi aleka, yo mpe kutu te mozwi vérité des urnes, be ozwi résultat ya baélection, au lieu komipesa ata yo moko, opesi mutu mosusu. E mutu yango, toza komona inutilité ya pouvoir. Ce péché là, ngai personnellement nakopardonnaka ye jamais. Ayeba yango que tant que nous vivrons, il sera toujours en insécurité. Nani on wana? Va tout faire, mais Kabila, on va tout faire pour kayeba ke tokolingaka ye lisusu plus jamais, mpo soki atikaka Fayulu alekaka ndenge population alingaki, il allait sortir par la grande porte. Anga azala seul président oyo aorganize baélection, asali ke bato oyo balekaki baleka. Pourquoi akomaki ntina niveau ya koboya moto oyo alekaki, atia mutu mosusu? Soki ezalaki ata ye, tonga to comprendre, mais asali nyonso tu na nko, c'est-à-dire que adéfie biso e biso tokotikaka ye jamais en paix. Voilà. Ndeko Alain, olobi nini? Tokomi na suka mbula. Soki oza na message ya kopesa, message de vœux kopesa na ba balandi ya Congo Esengo et puis na population congolaise tout entière. Bon, en tout cas, na présenté mes vœux le meilleur na bacongolais nyonso, particulièrement na bato oyo bazali victime ya badécision irréfléchi ya monsieur Félix Tshisekedi consort. Naza kozwa awa bato nyonso baza kotambola makolo kobanda centre ville ti Tshangu na makolo, bato baza kotambola makolo kobanda centre ville ti Mont-Ngafula na makolo, baoyo bazali victime ya mauvaise gouvernance. Nazali koprésente bavœux le meilleur na bamilitaires et policiers oyo ti sikoyo solde na bango eza koreprésente même pas le SMIC. Naza koprésente bavœux le meilleur na tous les étudiants, bato nyonso oyo basilisa classe, baozwa misala te parce qu'il n'y a pas une bonne politique ya création d'emploi. Naza koprésente bavœux le meilleur na bana nyonso oyo M Félix Tshisekedi apesi bango badiplôme sans ke bamérite. Baoyo batikali, bonne fête à vous. Mais je crois que il est temps mpo na biso tosala en sorte que l'avenir du Congo ezala meilleur, et cet avenir du Congo ne passera que par la révolution. Tokoki kolingaka jamais moto alekaki te adirigeaka biso, asignaka baordonnance, apekisaka bato bafete. Au nom de quel principe? Nous, nous pensons que ngonga ekomi na peuple congolais alongola kobanga, atelema, alongola M Félix Tshisekedi, M Kabila, FCC cash, bango nyonso libanda, afin que to espérer pour mettre en place de bonnes politiques. Mais FCC cash wana ozotanga, FCC cash ese esili, etikali ekomi kaka union sacrée. Iboni boni kaka FCC cash? Non, mais soki FCC cash esilaka, gouvernement bato to banga badémissionner. Ah, mais kala Tant que le gouvernement FCC cash ezali, tant que bamandataire FCC cash ezali, FCC cash eza kaka. Bazonome informateur kala te. Kasi soki anome informateur, aviole constitution. Tozala na totala na bureau ndenge kozala constitué. Tant que le bureau eza constitué te, oyo to azoloba ezali bablabla kaka. Ndenge moko aprometaki bacongolais ke asombi 8 avion, ekoya na mois de juin 2019, nde tooloba boye tokomi déjà na 2000, abaki ekoya na 2020, nde tooloba boye tokomi na fin de l'année, ata ndambu ya avion eye te. C'est-à-dire que M Félix Tshisekedi n'est pas suffisamment crédible mpo nazwa temps na ngai ya kopesa ye confiance na maloba oyo aza koloba. Merci beaucoup. Merci.